Abi quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya sika. Ebonge fo ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'imposer na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Fally Ipupa, French Kiss. Oloketo otala loketo, nakosenga, nazosenga, nazosenga epa ya kopesa, sala yo pesa ye. Ah, pardon chérie, viens m'embrasser. Pardon chérie, je meurs d'envie de ça. Pardon chérie, viens m'embrasser. Pardon chérie, j'ai envie de toi. Tala nzoto, ah, nzoto chérie nanga tati, nakosenga bisou bisou. I need a kiss, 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 kiss. Chérie, yokopesa. Je préfère 2 centimètres d'écart. Nabongami na ozela. Come on baby, I need the French kiss. Oh please baby, I need the French kiss. Come on baby, I need the French kiss. Oh please baby, I need your lips. Sorry baby, I kiss your best friend. I'm sorry baby, I kiss your best friend. I'm really sorry baby, I kiss your best friend. I'm sorry baby. What? I'm so sorry. I'm sorry baby, I kiss your best friend. I'm sorry baby, I kiss your best friend. Yeah. Pardon chérie, na bamoni moninga no. Hey, Pascal. I'm sorry baby, don't leave me. I'm sorry baby, I love you forever. I'm sorry baby, don't leave me. I'm sorry baby, I need you again. Hepa. Get up and dance. Fally Ipupa Dicap la Merveille. The Champion of Love. Anyata, allez, ici your girl, ici your man, ici your girl, ici your man. Shake your booty, shake your booty, shake your booty, shake it. Allez, malette, allez, malette, allez, malette, allez, malette. Shake your booty, baby. Eh, panzana, eh, pasuka, eh, tralala, eh, pasuka. Moi, pardon chérie. Congo ya sika, suite fait Umdum. Soirée Congo ya sika, suite fait Umdum. Soirée Congo ya sika, suite fait Umdum. Ekozala wapi o? Ekozala na Kungsengen Centrum. Si, si. Pembeni ya vor central ya Kungsengen Centrum. Baumdum nyonso, hein? Baumdum nyonso bobengami boya. Everybody come back. This gonna be very, very hot. The party, the years is down. So we calling everybody, every country from Africa. This is for the young boy. This is for the people from here in Stockholm. They're gonna be very, very hot. On the 31 December, everybody here in Akarengen, we have the place for 300 people. Gonna be very, very what? Very, very good. Ja, det ska vara 31 december. Vi bjuder alla ungdomar, ni är välkomna. Tack. Et, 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 Maurice Premier avec confirmation. Nous sommes toujours là pour la culture. Honorer la culture africaine, à lever de stress parmi nous. Et nous avons choisi la date qui bouge tout le monde, c'est le 31 décembre 2013. Pour terminer l'année en beauté, Maurice Premier est toujours là pour soutenir la culture africaine. Et nous appelons cette soirée, soirée Undom, soirée Congo ya Sika suite et fin. Undom, organisée par les jeunes gens que vous voyez, soutenue par Congo ya Sika. Venez nombreux. Vous qui êtes à la maison, vous qui n'aurez pas une place pour y aller, le jour, c'est le 31 décembre 2013 à Kontsengen Centre. Venez, venez, venez et vous ne serez pas déçus. Alla ungdomar är välkomna, alla ungdomar är välkomna. Glöm inte. Glöm inte. Kungsängen centrum. Kitoko, kitoko. 3 minuter till pendeltågstationen. Kitoko, merci beaucoup. Bolanda Msoka, le 31. Et celui qui est derrière la caméra, celui qu'on appelle le spécialiste, Eric Ima. Sasa tunaita kila batu, hii ni yetu ya batoto bote mnaongea Swahili. Eh bwana mkuye, msiogope baridi, tunaishi hapa. Si tunaongea lugha juu yenu, mkuye tunawapenda. Eh bwana, tuwakishe moto, tuwakishe moto, miaka inaisha. Mungu atusaidia, tunafikisha mwaka. Lazima tuwakishe moto. Tuwakishe moto eh. Ba ungdum nyonso. Ba vrai chéri, ba vrai Joe. Oh nyonso jeune oyo abengami ungdum quoi. Talaka neti nga mona za ungdum bo avec comme nga mona ozala. Nabengisi ba vrai Joe ba ungdum ya ba bakile, bakile nyonso kitoko donc nabengisi bino bo welcome. Bo ta ba vrai chéri. Stockholm moto epeli awa soirée encore bis ozali à lever les rideaux bis le 31 baple ya mboka oyo baosolola bavrai chéri baosolola soirée le 31 ya bonne année soirée ya fin d'année donc naopose micro na ngai ngai nalobaki kaka micro balade ezotambola micro ya mvulusi ezotambola triple p jeunesse le plus swaguerre ya mokili bavrai chéri boso bango Didier Melonga Guillaume Melonga swaguerre en série. Oluka ikasha nkanza na ngai beauté plus plus Stéphanie Misolela aussi sana bango ka ngai natomisa mikolo na balader. Mama fête ya monene ya le 31 olobi nini bo balingaka yo mpona soirée le 31 lisusu ya VIP le 31. Merci pour la parole. Donc le 31 décembre balobi soirée eza kaka moko. Tozobengisa tous les belles filles baya na Karengen na Ekarengen. Donc soirée eza kaka moko na Stockholm le 31 décembre. Donc bozanga te nabengisi ba vrai chéri boya na soirée wana biso moko tokozala ba surprise eza ebele donc bino mo bokodécouvrir ba surprise wana. Donc merci. Merci mama nasepeli Guillaume Melonga. Guillaume Melonga, this is swag. Balobi yo, yo moto osala ngai journaliste na yo swag yo nalandi kaka yo Guilain, nalandi yo message na yo eza nini mpona soirée ya le 31 ya boye na Karengen? Bon, lilobelaka moko ba vrai jo tout ba bosser, ba tout ba bosaka to travailler année mobimba, tokutana le 31 to fêter, tozala ensemble, ba jo ya propre, ba master tout baya, c'est tout hein. Minga lobeza te. Propre toujours, propre toujours. Guillaume Melonga, this is swag. Balobi nkana na ngai kasha. Bosakana na beauté, bosakanaka. Beauté fatale. Beauté fatale inkasha. Beauté fatale maman kitoko oyo. Bengisa bo balingaka mpona soirée le 31. Rien à dire, le 31 décembre, donc aux Awa, na Ekareng en même place. Donc de 20h, hein, de 20h à l'aube, donc on vous appelle, bon, venez nombreuses, donc tosepela, tosepela bino, banzembo bien, DJ la bino bolingara, déjà ozala, donc ezala bien, je vous invite tous, bon, balingara, venez et puis tosepela vraiment bien, donc balingara bino mingi. Merci tolandi Olga la japonaise. Dédicace na bango balingaka yo, nayoki mpe délégation bakiki sasa mpona Rita, mariage ya Rita ya Dodi nkana na yo. Moi dédicace ya mbangu moko mbangu. Dédicace à ma copine Rita, ma bonne fête à mariage, tout de ce taux vraiment. Journée malamu na jour ya libala na yo, donc voilà. Na libala na yo, Rita. Rita, donc malgré tout ça, loin du Dieu, près du cœur, comme on dit. Donc on est ensemble, on est ensemble du cœur. Voilà. Maman, bah, dédicace rapide, hein? Dédicace très rapidement. Bon, dédicace, nazobengisa kaka famille na ngai na Paris, grand frère na ngai Junior Mundele. Donc baya le 31. Boya le 31, donc rendez-vous eza kaka moko, bomanke te quoi. Nazobengisa bacopine na ngai nyonso na Paris. Donc Tete Oken, boza ebele, moya otanga bakombo eza te. Boya le 31 décembre, dans basurprise eza ebele, toloba mingi te. Merci. Napesi micro na Stéphanie Misola clôturer masolo. Stéphanie, merci, clôturer masolo. Kaka nde botopesela sikoyo, bosoyoka bino moko soirée ya le 31 décembre, bozanga te, boya bino nyonso tout. Talaka bavrai chéri, bavrai jo baza kati ya soirée oyo ya lelo. Donc je dis oyo ya le 31 mpe ekoyinda na ndenge ya moke te. Donc boya ebele, boya ebele, boya ebele mpo bokosepela. Soki ozangi, en tout cas orate. Bon, boya ebele mpo soirée wana eza mpena epesa bino mpona bana Stockholm, eza bana Paris, ya Belgique, partout ailleurs. Donc bato nyonso boza le bienvenu, bozanga te mpo soirée wana ekoyinda na ndenge ya moke te. Donc.